À ce qui concerne le streaming, d'abord, le streaming, c'est quoi? Donc streaming eza ozoyoka nzembo en ligne. Ozomona, ofuti abonnement na yo, ofuti abonnement na yo na plateforme mo, parce qu'il y a beaucoup de plateformes. Toza na batidal, toza na ba Spotify, toza na ba Deezer, il y en a beaucoup, Amazon mpe na iTunes. iTunes toza na streaming. Donc eza nango ofuti mbongo na yo par mois, lokola nde tosalaka baabonnement na biso ya bainternet, mais ofuti susu abonnement ya koyoka kaka musique. Ozomona, ozoyoka kaka musique en ligne, wana eza streaming. Donc voilà, pour être un peu clair par rapport à streaming, tosinale bandeko, eza kaka ke streaming eza na baplateforme. Par exemple, soki osombi na yo, ofuti abonnement na yo, otie carte na yo, ozosalela yango par mois et ozoyoka musique ya qualité, en même temps ozokotisa mpe mbongo epai. Donc c'est-à-dire, soki ofuti abonnement, zala censé ya koyoka musicien, koyoka Ferre. Awa tozozala siko base mingi epa Ferre, parce que biso ntango tonosola streaming ya artiste, bato ebele banda koignorer. So botali na badescription, na badescription ya bavideo na ngai ebele, bomoni natya balien depuis ça fait longtemps, natya balien comment même streamer Ferre Gola na Spotify. Donc soki ofuti abonnement na yo ya streaming comme Spotify, Tidal et consort, ndeko na ngai, yo kaka artiste, toza na bastratégie mosusu tokopesa bino, comment tu peux streamer artiste même si oza en plein de caillou. Okotia écouteur na yo, olance na yo stream, olance na yo musique na yo na volume assez, yo ozosala no boulot, ekokotela artiste. Ndenge balobaka, soki omoni mwana soso avimi na nzungu, seke mama na ye aza na se na ye. Soki bomoni Ferre Gola azovimba na concert, soki bomoni Ferre Gola azotonda na nzungu, azotonda na baspectacle, azotonda na balive, c'est-à-dire na se na ye eza na oyo babengi travail. Résultat ya travail ya artiste Ferre Gola, yango esalaka grandeur na yango, esalaka force na ye. Depuis banda carrière na ye, na commencement carrière na ti lelo, l'artiste travaille tous les jours, présent na barépétition, apte, toujours présent. Yango omoni lelo barésultat ya travail na ye, yango bomoni balive sur scène, azolobisa bato. Oyo ezalaki autotune, mosusu baya, oyo ezalaki boye. Bokoloba ndenge babela bino, bokobela mitu. L'artiste a bien dit, a bien précisé que bokobela mitu. Il savait pourquoi il disait cela, parce que tokomi na moment oyo bato bazobela motu, bakocomprendre te eza autotune to eza autotune te, bazocomprendre te eza kisi to eza kisi te, mais Ferre Gola eza nini. Voilà résultat travailleur na biso. Omoni mwana soso avimbi na nzungu, keba, mama naza na se. Kotonda ya Ferre na nzungu, na se na ye eza na misala oyo asalaki, travail oyo amipesaki na nzoto na ye po atondisa kati na yango, oyo esali force na ye. Merci na bagaulois, merci na bagladiator, merci na bamoura bonne musique, na bandeko tout botala biso ya 4 coins ya monde. Vraiment esengo mpo na ngai, le père de la révolution, Fiston Frappe, ya kopartage lisusu émission plateau lelo na bandeko nyonso botala ngai, surtout na invité na ngai ni omoi na bataki wana. Ngai na ye tomeka mpe lelo kosolola, kondongwana mwa moke, parce qu'il faut topesa baprécision à ce qui concerne bastreaming. Est ce que, ma question est celle-ci, est ce que bastreaming baza barobot, baza miseleke te, baza banana, baza mapekapeka? Est ce que bastreaming baa bambwa to bastreaming baza bato? Est ce que eza bato to eza robot moko boye? Donc na ye tomeka mpe kobeta lisolo, parce que nalobaki na baémission nanga, c'est le seul artiste congolais lelo abeti double concert Adidas Arena oyo asali plus de 70 000 personnes. Ferre Gola asali 70 000 personnes na salle ya 9 000 places, asali plus de 70 000 personnes, 18 000, donc 9 ya 21, 9 na 20, c'est 18 plus 47 000 oyo ya streaming. Ce sont des personnes vivant réelles oyo bazalaki mpe na ndule. Tokomeka mpe kosola bastreaming na invité na ngai mpo aza spécialiste côté wana. Il s'agit bien de Trésor Global Moscou, oyo ngai na ye tokondongwana na kotuna ye mituna. Botuna ye, ngai natuna ye, tomeka mpe koéclaircir mpe tomeka kobetela yango. Sete esalaka bien, partage mission na bino, like, s'abonner soki oza abonné te na Frappe Télévision to na Global Moscou Télévision. Bacommentaire na bino esalaka biso vraiment bien makasi. Bokolanda émission oyo na Frappe TV mpe na Global Télévision Moscou, eza bachaîne na bino wapi bozwa bainformation na source mpe ya vrai po biso torataka te. Elvis Pocho, fongolela biso vraiment caméra champ na biso, nakotisa invité na ngai. Ngai na ye tomeke kondongola mwa moke. Global, bonjour. Ah, bonjour, hein. Bon week-end, hein? Ouais, pareillement, merci. Santé bien? Ouais, kimia. Ça fait longtemps tosokola boye makala. Ouais, kala kala vraiment na Frappe. Donc yo mpe kala na Global. Yo mpe kala Global, voilà. Donc bakala kala quoi, toye susu lelo. Donc mituna ya yo. Baréponse yanga, mais avant na banda, napesi quand même mbote na bato oyo basimbaka. Oza libre, oza vraiment libre. Bato wana soki totangi bango te, tala kaka. Oza vraiment libre. Merci na Edo Santa, Edo Santa, merci beaucoup na soutien. Merci na ya Nzambe Landu, merci na Janisi Tanchunga Mputu Banga Muchuru, le gros du temple. Merci na Alain Bilamba, autrement dit Paul Tumba Ilunga. Merci na maman Abedzen, merci na Laurentine Lola. Donc voilà, on est là, bateau vraiment. Basimba. Basimba. Voilà, on appelle la professionnel apesa mbote na Blanchard et tous, l'américain propre depuis des États-Unis otala biso, Yannick Kayenga, mon invisible. À mon vieux Ladi Fumu Mokonza Lost. Ladi Fumu. Apesi mbote. Nakobosana te. Danger. Tobosa été Brinel Lopez, véritable papouche na kati ya Irlande. Mon Irlande ya solo ya bien solaka bien, napesi yo bambote to. Global Moscou, l'actualité nous oblige ya ko un peu ko solo là, ya ko développer à ce qui concerne les deux productions, l'artiste Ferre Gola or te ko banda tourner, n'est-ce pas, Schengen, précisément la France. Biso tout ozalaki na bino na Kinshasa. Totali ndenge nini concert s'est déroulé le 20 na le 21. Dans l'ensemble, parce que na bengi yo mpe tosolola na mwa spécialité, mais nakoki kozanga kotuna mitunu te. Dans l'ensemble, Bien sûr, bien comment sûr. Ça a été deux productions ya artiste Ferre Gola, étant qu'analyste, ndenge omonaki premier jour na deuxième jour? Bon, ben, impression nanga d'abord par rapport à ba deux concerts wana, Ferre alakisi grandeur na ye, parce que kobeta 2 jours d'affilée d'abord eza eloko ya blague ti. Eloko Ferre asali, alakisi biso, alakisi aux yeux de tout le monde, aujourd'hui il est populaire en fait. C'est aussi moi axe moko boye oyo bato bameka kotala yango na baangle ya makasi, parce que tomona yango mpe na vie na biso de la forêt. 2 jours à Zénith, hein. Toyebi 2 jours à Zénith, mpo moto akóma na niveau ya kosigne 2 jours, ezalaka par rapport ya bafan oyo oza na bango, na bolingo oyo bafan na yo baza nango mpo na yo. Po batiaka 2 jours d'affilée mbala moko te, double wana basala yango blague te. Keba, deuxième jour okosala mpe flop, to premier jour mpo kosala flop, ozomona. Mais avec Ferre, tomoni vraiment ndenge nini bato bayaki ebele, mpe en même temps bato bazalaki ya kosepela. Ngai d'abord, par rapport à baaperçu na nga, je peux dire ceci: baimpression na ngai eza très très satisfaisant par rapport à komona ndenge nini ndule wana eleki, parce que baparticularité eza ebele na les deux concerts wana. Parce que soki totali le premier jour, tomoni le 20, comment est-ce que l'artiste a presté lui-même. Déjà eza parmi baaperçu oyo tomona totala. Le 20, Ferre azalaki na ye moko na scène. Voilà, ye moko apresté, ye moko na scène. Donc et puis artiste ayembi ya kosakana te, ozomona. Et puis bato bazalaki ya kosepela. Et le deuxième jour oyo eza bongo le 21, tomoni ndenge nini particularité ya journée ya le 21 ezalaki. Tomoni Ferre akotisi bainvité na ye, ozomona. Donc c'est-à-dire le deux concerts, so totali, tokomeka koidentifier directement ke kote oyo ya ndenge mosusu, kote oyo mpe eza ndenge mosusu. Artiste ayembi ye moko wana le 20, et le 21 artiste akotisi bainvité na ye. Donc Ayembi na bainvité. Ayembi na bainvité na ye. Tomoni mpe lisusu légende, hein, Koffi Olomide. C'est parmi ba point oyo il faut to accentuer yango. Koffi Olomide, c'est une légende. Représentation na ye to mpe présence na ye na concert ya Ferre oyo mpe azali moko ya icône, oyo ye mpe azali moko moko ya icône ya musique ya Congo, je crois que bato bazalaki ya kosepela omona présence ya Koffi. Et puis concert wana, tous les deux concerts eleki vraiment nickel quoi. Donc À ce qui concerne 2 jours ndenge olobi, et c'est pas facile à signer 2 jours d'affilée. Et ça dit à quoi? Confiance, faire avec confiance en lui-même, ou bien travail, ou bien par défi. Il a fait ça na réflexion pour assumer des Comme jours. Je venais de dire tantôt, po artiste a accepté to akóma na niveau ya kobeta double concert d'affilée, eza d'abord il faut ozala nano sûr ya fan base na yo. Po kóma na niveau wana, il faut koma ocomprendre yango déjà na baconcert ebele oyo déjà esi obeti, et puis yo moko comprendre déjà que te, na minute oyo vraiment naza na équipe ya makasi. Parce que kobosana te, non seulement Le deux concerts, je crois que tokóma na côté wana ya bastreaming, ndenge nini tokokóma. Eza mpe parmi babiloko oyo bato faut bacomprendre que Ferre aye ya comprendre ke aza na fan base ya makasi, oyo mpe baza na avance makasi na bafan ebele sur le plan streaming et sur le plan internet et consort. Ozomona, donc c'est-à-dire artiste ele ye moko aye kocomprendre na équipe na ye, avandi, atala bi te, na minute oyo te, vraiment na fan base ya makasi, faut natya double wana. Et puis na double wana, ndule ebeta, bato bakoya, et puis bato bakozala kosepela. Et tokoyebisa bato ke eza double sold out. Double sold out. Parce que le 21 Parce que par rapport eloko ngo créé le quoi, moi débat na bandeko mosusu baondima te ke Ferre Gola asali double. Mais moi, il y a des gens babenga nga, bazalaki le 21. Parce que le 21, tokoloba boye, le 21, ba nombre de billets etikalaki moke. On comprend, bakaki kofongola. Ntango bafungoli, bato bakotaki et puis bakangaki. Tokosignale na bato ke le 21, bato ebele bazali libanda. Ozomona, le 21, bato ebele bazali libanda. Mais donc Ferre vraiment aza puissant, parce que tokorappeler su bato mwa moke, s'il faut revenir un peu en arrière, ocomprendre que le 20 wana, biso tomonaki ezalaki complet. Tomonaki ezalaki complet, sold out. Ozomona, après bakote mosusu toyaki omona catégorie moko ebimaki, efungwamaki. Bato ebele batunaki: "Mais ndeni sold out wana?" Tokosignale na bato ke Ferre asalaka na se ticket te, Ferre Gola asalaka na ticket master te. Ozomona, mais toyo comprendre ke badongolo misu basalaki stratégie na bango, basombaki babillet, comprendre, basombaki babillet ya le 20 de façon que le jour J, po basala nini? Balâche neti, basala neti bacancele babillet na bango, etikala vide mpo tomona batrou na kati. Nde calcul na bango. Voilà. Mais par rapport à bainformation toza nango, banotifiaki producteur e barembourse bato bambongo na bango, et directement producteur apesaki bango autorisation ya kofongola lisusu billetterie. Baimprime babillet mosusu. Te, babillet ezongaki. Donc c'est-à-dire partie wana etikalaki accessible mpo bato bazwa babillet na bango. Et puis na minute wana, ntango kaka bafongoli kaka billetterie ya place oyo etikalaki, oyo ezalaki épuisé, efongwamaki wana, na dans une heure du temps maximum, babillet esilaki nyonso e mbala moko, ekomaki susu épuisé. Donc Ferre, il est puissant. Et puis artiste aza na fan base ya makasi. Ngai aloba yango toujours, bafanatique ya Ferre balingaka Ferre na motema. Ozomona, balingaka vraiment Ferre na motema e bazosoutenir Ferre, noloba même à 200. Parce que makambo ya Ferre ekota bato, ekotama bafan, ekota bafanatique. Ozomona, yango moni kaka na kokota bafanatique. Onga nayaki na idéologie mosusu par rapport à les 15 oyo ya Genève. Tobeta lisolo. Stratégie ezali. Stratégie ezali. Donc voilà, stratégie ezali mpo les 15. Tokobeta lisolo nango awa. Bandeko, bopartage mission, botala biso. En tout cas, bosabonne so oza abonné na bachaîne na biso te, esala biso bien. Bacommentaire na bino ezala bien, bozala courtois na bacommentaire, esala biso bien. Donc toza awa mpona kovendre l'événement de l'artiste Ferre Gola, comment ça a été. Totalaki, toyeni na Kinshasa, tomonaki comment Kinshasa était inondé, tous les quatre coins ya ville province ya Kinshasa, batélévision, bato mosusu na batiombo, na bacoin, babar, na baterrasse, evokota nde totala na bamatch. Osombi bière na yo, bapesi yo kiti, otali match. Mais cette fois-ci ekomaki osombi bière na yo, bapesi yo kiti, oyo otala concert. Comment eloko wana okoki ko, parce que eza partie positif oyo bato baolobelela yango te lelo, les gens babeta yango comme concert Ferre Gola akendaki kobeta, ezalaki vraiment akendaki koreprésente mboka. Donc concert national. Donc ndenge tomonaka keno Léopard eki obeta match par exemple contre France. Donc avec Ferre, c'était comme ça. Pourquoi toloba bongo? Parce que biso bato totikalaki na niveau ya Kisasa, tozalaki, baregard na biso ozalaki fixé epai ya Ferre. Il y a beaucoup de fanatiques bazalaki wana, baotala, badozela résultat oyo Ferre Gola kopesa biso na concert wana. E yango wana omonaki, tokorappeler susu na bato ke na Matonge ezalaki na mwa kermesse moko boya, écran géant spécial. Oyo banda oleka en direct, etikali osalema te. Babiloko wana ozomona, etikali osalema te. Donc ezolakisa kaka force ya artiste, ya artiste, et puis ezolakisa ndenge nini bafani ya artiste bazolinga vraiment artiste na bango na motema, vraiment ndenge ezali. Donc voilà. Zeke, tokota na mwa, bon, mwa polémique te, mais tomeka un peu koéclaircir bandeko baotala biso, parce que aujourd'hui lelo il y a un terme qui circule, eza terme oyo ezolobama to elobamaka déjà, mot international. Mot international, pour vous, être international to kosala baconcert international, eza na bacritère to eza na babase to baqualité nini? Te, ngai naloba yango, bato baloba makambo bainternational baza déjà ba bazoba. Bo excuse nga, parce que na musique, musique déjà soki traversé déjà bafrontière, donc voilà, parce que bayokaka Ferre na Cuba, donc bayokaka Ferre na Russie, napesi bato ya Moscou, bamasa na nga na Moscou, bayokaka Ferre na France, bayokaka Ferre na Australie. Donc voilà, so omoni moto aya atelemi na keno international, eza badébat moko ya caniveau. Ozomona, Ferre, c'est un grand artiste, aza parmi bacongolais, baartiste congolais oyo basimbi bendele ya rumba ya Congo, et puis aza authentique. Lelo na génération na ye, tokoloba yango haut et fort ke Ferre Gola aza le seul artiste oyo asimbi flambeau ya rumba. Ozomona, donc c'est lui, ye nde moto aza nango. Dernièrement nasolaki na Edo Sante, ayebisi nga nanga Ferre, normalement il faut to protéger. Ah ben, il faut protéger parce que aza artiste oyo ye vraiment asimbi rumba. Ye nde moto asimbi rumba wana, ye moto azo représente bavieux wana nyonso tu badaya comprendre. Mais ce que, pour revenir na question na yo, na olobaka kaka eza badébat caniveau. Tokovanda na plateau na biso te, biso bato oyo tomeka koréfléchir un peu na profondeur ya komona ke toya kosala débat ya international na local. Comprendre, na musique, musique eza na frontière te. Ozomona, donc bato wana nyonso tu toyebi ke bayaka koloba, basalaka badiscours wana, c'est juste pour alimenter réseaux sociaux. Ozomona, et puis pour alimenter bachaîne YouTube na bango. Biso tolingaka topesa message, bato baotala biso bakocomprendre ke non, on a un message à donner. Ozomona. Voilà. Voilà, merci na bandeko botala biso nde tozoloba toujours, bocontinuer s'abonner massivement, botala l'émission du début jusqu'à la fin, ça nous fera du bien. S'abonner. S'abonner et ça on a besoin de ça. Donc ya chez chaîne na bino, il faut pena bo bokende yango nde bokende yango, esala biso bien. Trésor Moscou, tozonga na base ya sija lelo oyo vraiment nabengelaki yo, à ce qui concerne le streaming. D'abord, le streaming, c'est quoi? Bon, moni streaming ezaki lelo, moni industrie musicale tozodéveloppe, toza na 21e siècle aujourd'hui. Donc affaire à CD comme okima eza susu vraiment te. Déjà na bapays ebele lokola biso, moi, toza un peu parmi bapays eza un peu sous un peu développé, si je peux dire comme ça. Avènement ya technologie aujourd'hui na industrie musicale nde baimposer système wana ya streaming. Donc streaming eza ozoyoka nzembo en ligne. Ozomona, ofuti abonnement na yo, ofuti abonnement na yo na plateforme mo, parce qu'il y a beaucoup de plateformes. Toza na ba Tidal, toza na ba Spotify, toza na ba Deezer, il y en a beaucoup, Amazon mpe na iTunes. iTunes toza na streaming. Donc eza nango ofuti mbongo na yo par mois, lokola nde tosalaka baabonnement na biso ya bainternet, mais ofuti susu abonnement ya koyoka kaka musique. Ozomona, ozoyoka kaka musique en ligne, wana eza streaming. Ozomona, donc avènement ya streaming, c'est juste pour emeka mwa ko ramener un peu bamusicien ba na kilelo. Mais ngai naloba yango toujours, streaming e aider vraiment baartiste congolais mingi, parce que lelo toyebi bien que piraterie ekoma trop, et surtout na Congo. Naloba yango na baémission na ngai ya cela 2 ans passé, na ndo aloba yango trop. Avènement streaming quand même ekomi kosala que bamusicien barécupérer quand même moi quelque chose. Ozomona, donc moi quelque chose toboyi te na Congo, mwa kokoso eza mwa trop côté ti lelo ya na bato oyo bazopirate kaka baCD. Ti lelo bato bazopirate baCD, mais avènement ya technologie, avènement aujourd'hui tozotala streaming et tout, bamusicien aujourd'hui bakomi récupérer moi Kaduru Bianza. Donc voilà, pour être un peu clair par rapport à streaming, to signaler bandeko eza kaka streaming eza na ba plateforme. Par exemple, soko osombi na yo, ofuti abonnement na yo, otie carte na yo, ozosalela yango par mois et ozoyoka musique ya qualité, en même temps ozokotisa mpe mbongo epai artiste. Eza na bato mosusu asombi streaming, avandi. Non, eza lokola ofuti abonnement ya sala gym par exemple. So ofuti abonnement ya sala gym, Soki ozobeta libende te, ovimba te. C'est aussi le cas avec streaming, par exemple Spotify et Tidal et consorts. Donc c'est à dire, soki ofuti abonnement, zala censé ya koyoka musicien, koyoka Ferre. Ah, tozozala siko base mingi epa Ferre, parce que biso tant tonosola streaming ya artiste, bato ebele banda koignorer. So botali na badescription, na badescription ya bavideo na ngai ebele, bomoni natya balien. Depuis ça fait longtemps natya balien comment même streamer Ferre Gola na Spotify. Donc soki ofuti abonnement na yo ya streaming comme Spotify, Tidal et consort, ndeko na ngai, yo kaka artiste. Toza na bastratégie mosusu tokopesa bino, comment tu peux streamer artiste même si oza en plein de caillou. Okotia écouteur na yo, olance na yo stream, olance na yo musique na yo na volume assez, yo ozosala no boulot, ekokotela artiste. Ozomona comme si okosala mpe stratégie, osélectionne album ya artiste Ferre, après 30 secondes okei na nzembo mosusu, après 30 secondes okei na nzembo mosusu. Oyeba yango, okokotela mpe artiste mwa katuku bianza na streaming wana. Donc voilà ce que je peux essayer un peu ya ko Voilà, merci Trésor. Tokoti na posa que question wana par rapport tomoni Ferre Gola ces derniers temps amesinisi bato baconcert nde ezala streamé. Tomonaki Stade de Martyr, tant d'autres baconcert ezobeta, il faut exprimer ça, ça importance, avantage nango. Kasi yango moni. Parce que lelo tozonga na concert ya Adidas Arena, tomoni plus de 45 000 personnes, 47 45 000 streaming. Omoni, eloko nauti oloba siko awa, soki tozongi na introduction na nga, nalobi bien eloko omona, obi bafanatique ya Ferre baza plus avancé na technologie ya lelo, parce que quand même on a eu le temps ya kocanaliser bafan wana, parce que je fais, voilà, je fais beaucoup des émissions ya koexpliquer bato comment streamer. Comment streamer, voilà. Ozomona, elelo ntango nayebi so bongo, nayebi so bongo pourquoi bafan ya artiste baza avancé, eza technologie. Ozomona, eza naoloba bango bastreaming ekoaccompagne bamusicien. Ozomona, eza lokola ozosala événement moko boye, opense na bafan no baza en mesure ya koya vers yo te kote ozali, et directement olobi: bon, lokola bino boza na États-Unis, moye boya France eza te, ça va, totieli bino système mo, mais bofuta moyennant quelque chose mpo bozwa exclusivité ya concert. Ozomona, donc yango moni mpo nazonga na question nao, naoyebi biso eloko moko ya motu eza ke Ferre aza, bafanatique ya Ferre baza na avance, parce que the show must go on. Bato so bayebi te, eza concert moko Ferre abetaka en ligne na Halle de la Gombe à l'époque, totala yango na Rockstar Télévision. On a expliqué les gens comment bakoki ozwa bapasse na bango, en dehors ya koexpliquer bato comment streamer artiste, ndenge nini bafonctionnalité ya bastreaming efonctionnaka. Côté Spotify, je crois que tokokóma wana. Ozomona, et aujourd'hui soki olobi eloko, question posé nga na oyebisa yo kaka ke Ferre, bafan na ye baza plus avancé côté wana, parce qu'on on avait quand même eu le temps ya koexpliquer bango ndenge nini bakoki kosalela badomaine wana. Et aujourd'hui, je crois, ça paye cash aujourd'hui. Ozomona, bato bando omona biso lokola bazoba. Non, non, ça baémission chaque jour, nasalaka baémission chaque jour, bato bando omona ngo, mais regarde moi, c'est fou, aosala nini? Et aujourd'hui, voilà Ferre Gola. Ozomona, Rockstar, c'était carton. Ozomona, na Rockstar, c'était carton à l'époque, bato bafuta ba 5 dollars. Ozomona, toya na Stade de Martyr, pour ne citer que le Stade de Martyr, Rockstar. Ozomona, Stade de Martyr, il y avait au moins 30 000. Ozomona, donc awa sikoyo na nini, na Adidas Arena, tozwi combien? C'est dans les 47, 47, et puis le 20, c'était 47 000 personnes en ligne, et puis le 21, 21. C'était dans les 50 000 personnes en ligne. Donc c'est-à-dire Ferre Gola azo expérimenter secteur oyo, ye nde moto azo vraiment koexpérimenter secteur wana ya streaming aujourd'hui ya baconcert live. Ok, en termes, na d'autres termes, tokoloba ke soki ozwi 45 000, ya 47 000 ya premier jour, et puis 45 000 ya deuxième jour, epesi biso déjà plus ou moins ba 90 et quelques mille. Ben oui, ben oui, ben déjà oui. na terme tolongolo, na terme ba streaming, tokotia na terme ba personnage, ba personnage. Donc ce sont des personnes vivantes, ce sont des personnes Bah oui, réelles. Bah oui, Donc, parce que 40, donc à peu près 90, ba 90 000 personnes Surtout oyo. que nango, tout ce que nango en termes, par exemple, la rentabilité à mbongo, c'est déjà beaucoup Non, d'argent. tolongola sur le plan domaine financier, parce que ce côté mbongo déjà tolongola nanu. Voilà. Ndenge tomema bato beaucoup plus, parce que lelo il y a un débat oyo circulaki avant même concert Ferre Gola abeta na salle moke, 9000 places, salle eza moke, boye patati patata. Mais sur lequel na terme mené à visibilité et puis na terme ya bato oyo bazwi accès na Adidas Arena pendant ces 2 jours, au moins là, que ton enjeu n'a plus de 100 000 personnes. En dehors, il y a 18 000. Oh, il y a premier 9 000, 9 000, il y a sold out, il y a les 2 jours. Plus le streaming, ouais, déjà, Bon. la terme ya bato, déjà, to, Na terme ya enjeu, oui. 100 000 personnes. 100 000 personnes. Ils ont comme pas contre concert, bah, na Adidas Arena, là. Ouais, eza déjà tolobeta yango déjà lokwa ba Stade de France déjà. Bah, ça Ouais, ba Stade de France. Donc, lelo, Bah si oui. tu as avancer par argument qui n'est plus de Ferre Gola a rempli Stade de France. Bah oui, c'est dans les Na 100 000 2 et jours. quelque chose, dans 2 jours. Donc Ferre, il est fort, il est fort. Quand ndenge olobi en termes personnage ou soit bato, c'est déjà beaucoup de gens bakotaki. Omona. Oyo bazwaki accès, bazwaki tenter ya koya, mais bakoti concert. Mais ceux qui sont tobi to préparer, faire préparer concert moko boye ya kafu. Ata na ba na U Arena wana, comme les gens veulent, hein, donc bazoluka bacritiquer artiste mpona salle wana, toyebisa Mais par bato des ke princes, hein. Ouais, biso toyebisa bato ke Ferre est capable ya kobeta Kobeta, ya kobeta nini, 40 000 places wana. Nga aloba yango, tout ce qui est lié la musique, l'artiste, to tokenda nango te na bandenge moko boye, parce que kobeta baconcert eza deal. Neti sikoyo na miniti oyo, Ferre Gola, bato tout bakomi koluka batravailler na ye, parce que c'est un artiste rentable, parce que c'est du business. C'est du business. Je comprends. Donc mutu kwa mutu pa koya mpe bo aye mpe batieka tuku bianza na ye po abeta 40 000 place wana. Ferre obeta, ozomona bacongolais baolinga olimite ndule na biso, ndule na biso nde moto eza lowa mama na monde. Ozomona nga lelo nalobi yango, mais soki bacritiquer nini Adidas Arena, baa bafu, parce que baparticularité ya stade wana eza no ke eza sala sika. Bainstrument wana nyonso to ebetaki wana eza bainstrument ya sika. Namoni mutu moko azocritiquer podium, nayebi, il est fou. Ozomona configuration ya stade, baingénieur wana babazoba te. Babazoba te ti batie système ya podium rectangle. Non, ezaki lelo. Batali capacité ya stade bango. Batali babi te, tokosala yango rectangle, système ya katakata ndenge ezalaka kala. Mais bango balobi oyo no nini, non, eza nango bafaux fuyant, bayebi na bango ndule te. Ferre adévierge salle wana. Basonorisation toyokaki wana, moto afongoli basachet po basachet, babiloko wana, bainstrument. Ferre, ozomona tolandaki Wazekwa, Wazekwa aloba eloko wana, particularité ya stade wana eza na okende osala sika. Wazekwa mpe azokɔta na nsima kaka ya Ferre, non ke ah, deuxième musicien akoti, musicien mibale oyo akobeta, congolais mibale oyo akobeta Stade de Martyr e nani, Adidas Arena, baotanga nani? Baotanga Wazekwa. Voilà, merci. Donc voilà. Merci Trésor Moscou et nazo bala bandeko nyonso botala biso. Lelo Ferre Gola aza capable ya kotia concert moko na Stade de France ata na Parc des Princes, et ayebisi mpe bato, ayebisi bafanatike na ye ke na besoin bostreamer nga te, mais na besoin baprésence na bino. Donc déjà soki ozwi ba 90 000 personnes oyo bastreamaki Ferre déjà, bato oyo bakotaki déjà Adidas Arena, soki bayibe bastreamer te, bakoya plus 18 000 wana. Déjà Ferre capable dans ça la Stade de France ata na Parc des Princes. Ah, obeta. On peut dire ça. Bah oui, c'est faisable. Et choqué bino te, hein. Ah, c'est faisable, Ferre obeta. Parce que le nombre streaming déjà, le nombre de personnes qui ont streamé artiste, ça prouve à suffisance que non, Ferre, il est capable de faire même Stade de France. Voilà. Mpona tosisa émission na biso, toyebisa bandeko oyo baotala biso, problème mosusu toza nango na musique na biso lelo oyo tosengela baartiste, tolimite musique na biso na koremplir basalle te, mais importance mosusu eza na obligation to bamusicien baa nango, bato baya koyoka bonne musique. Apparemment, c'est comme si ya catégorie ya bato bomi kolimite concert to un artiste po bayeba oza danger, oza likolo, faut sala plein. Soki osali plein, rempli ndo eza danger. Boso osali plein, kasi obeti no ndula. C'est ça oyo eboma yango wana. La musique, ça ezo englober nyonso to, il faut nyonso ezala. Donc plein ezoya. Tu fais le plein, tu donnes aussi la bonne, la bonne musique. La bonne musique, la bonne musique. Voilà. On dit, donc voilà. Donc, bon, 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 limiter à terre plein 100 000, 46 000, 23 000, 25 000, 45 000, non. Oui, okosala 50 100 000, mais musique no pesi bato. Est-ce que bato bayaki wana bazalaki satisfait to bayaki mpe babimi mpe na okebana? Bato mosusu babete baconcert ntango bamati podium, bato bamobima. Bato bamobima na bango parce que basentir elo mwa malonga ya te. Biso soki tosentir sikoyo Adidas Arena, Ferre atiki bato na elengi. Bato bakobima. Bato bamosala bavideo. Artiste abimi na mpasi na salle. Donc c'était vraiment professionnel. Côté on a coup de chapeau na équipe et artiste et puis na artiste, la félicitation ebele quoi. Donc, voilà, merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. Le bato na suka na ngai, tomeka mpe kosola kaka otala bastreaming yango, tosoli, toexpliquer bato. Je crois que topesi bato mpe posa et prochainement baartiste so bapala bandule na bino ezalaka mpe streamé. Ouais, mais il faut eza faire déjà, il a quelque chose de particulier, hein, donc chez l'artiste. Donc voilà, mais bato faut ba retenir ya motu eza que bango nyonso tu mpe bakosala yango. Ferre afongoli g, donc abakisi eloko moko na musique ya Congo ke okosala concert libanda mboka, otie streaming, okotisi non seulement katuku bianza, mais osepelisi mpe bafanatique no ya libanda. Mais je crois que tokomi na suka oyo nakoloba par rapport à le 15 juin, Genève Arena. Donc towana bastratégie mosusu ka ndenge tolobaka, Ferre aa na bafanatique oyo balingaki vraiment na motema. Stratégie moko eza makena: osombi billet Genève, osombi mpe soki streaming ezala, osombi mpe mama na streaming, to double, to multiplier yango wana kati ya salle, mosali mpe otie mpe streaming na kati ya salle. Donc voilà ce que je pourrais kopesa comme moi ntwaka et puis moi proposition. Mais le roi tokomi na suka. Merci na bato vraiment bazosoutenir nga. Maman ABDZN, merci beaucoup à vous. Merci na Jani Sitantunga Mputu Banga Montour, le gourou du temple Kavutuka ya Malembe. Merci na Paul Tumba Ilunga, autrement dit Alain Bilamba. Merci na Ladi Fumu ya Nzambe Landu na lelo mabe, hein, na bosani bongo te, hein, donc Edo Santa, Edo Santa, très très puissant. Donc ya Rosaranati, merci. Merci na Laurentine, merci na Senga Bangisa check. Voilà, merci, merci na bandeko nyonso bozwi libaku ya kolanda émission oyo. Partagez, likez, esala biso bien. Grand merci na Oxini Lumene atali biso, ya Edo Muzamba l'intouchable, Mbweni boss, Kovoma Mbweni boss 5 étoiles, mobala mama Florence Mbaki, Juliana Umba na Switzerland, napesi yo bambota trop. Napesi mbote na bana nyonso ya Suisse, bana Zurich, bana tout, napesi bino bambote. Eve nanga besino bilele Ligue des champions et grand merci na soutien na yo, nayebi kozolanda biso. Napesi mbote na président Egide na Lualaba, bana Kolwezi, naolela bino mabe, bafan club nyonso ya Ferre Gola ya Lualaba. En tout cas topesi bino, bapesi bino bambote. Akim Prince de Lausanne, babi Suisse wana, il faut esentir, il faut erejeter, il faut erefouler. Donc voilà. Et sur mère Asitou, mère Asitou, napesi yo bambota trop. Babi Suisse wana, il faut yoka solo. Donc Ferre Gola pas dévierger salle wana ndenge bacongolais na ndenge ndule. Donc boya ebele, bosomba babillet na bino, bosomba vraiment babillet et puis bostreamer mpe concert ya Suisse. Esaya concert moko, faut tolakisa bato comment ndule faut zonga elengi nango. Merci na Olivia 001 depuis des États-Unis, ye patali biso. En tout cas bopartage mission na biso, bolike elengi nango yango wana. Merci na mama Pauline Chako et merci na sœur nanga Annie Dembo Dembelas. Et grand merci na mama Titi Kasendo, business woman, la Gauloise, balobi Rich Shop na kati ya Birmingham. Mboka ekosomba biloko bio ya bacongolais kolia mpa mama Titi Kasendo na Rich Shop na kati ya Birmingham. Napesi ye mpe bambote ya to. Merci na bino tu bozalaki awa mpona kotala biso. Tokutani mbala nsima na prochain numéro. Restez toujours branchés sur nos antennes et bonne suite des programmes et au revoir.